Bonjour, bonsoir. Na malanyo sur Malam TV. Na lingi bino nyonso na kombo na Yesu Kristo Masia. Na l'air ekukuta mela bino pe na tango ekukuta mela bino boya mbambote euti epai ya Malam TV. Na lingi bino banso na kombo na Yesu Kristo Masia. Yambo ya kobanda emission na biso to kosambela liboso pote Nzambe nde yende mokonzi. Eternel désarmé papa na pesi yo merci. Parce que vous allez Nzambe, mwenge bene netolama, mwenge bene kumbama, sanjolama na yo parce que vous allez Nzambe. Wana na bandi kokende kotika ta oya emission na maboko na Nzambe, zala na biso na kati Seigneur. Mutu abimate biso sto zala na kati Seigneur. Ya mabe ekote la biso te na kombo na Yesu Kristo. Yesu zwa contrôle na nyonso na kombo na Yesu Kristo Masia. To belelio o renier abondamment na kati na chaîne oyo makila na yo ezinga chaîne mobimba na kombo na Yesu Kristo Masia. Amen. Amen mes bien-aimés sans Nzambe za compliqué yambo ya kobanda ka nyonso esengeli to sambela ka liboso. Vous abonnez massivement na chaîne Abisso Malam TV yonde koko mona ngamba la liboso naka simple mama na yebi eloko te yo ko pesa nganga pe na ko pesa yo yango na tina na ngai liboso na yo aimé commenter partager et ko sala malamu mingi benga biso na masolo ya bien o Yesu yo e komela baninga te yango na tina na biso liboso Nabino bandeko balandi Malam TV yango wana vraiment tozali na life na biso le 5 novembre de 20h45 à 21h45 kuna ndepe na toko kota a profondeur le susu kuna toko solo la penza bien e kozala malamu mingi et après chaque vendredi à 20h45 à 21h45 tout bando zalaka na life na biso benga biso na masolo ya bien ambiance ekozala ya gogo téléphone ekozala libre mutu nyonso ko benga okopesa opinion na yo na lisolo selon thème oyo ekozala mutu nyonso aza libre na kati ya Malam TV. Malam TV mama na ba solution. Deko nanga soko za na bezwe otinda eloko na kishasa. Eti yona famino na kishasa milinga milinga. Balia kayoka kambongo, bakoti na koka mobulu. Malam TV ayelio solution. Olingo luka ndako, olingo zula ba bot na ondako na kishasa. Olingo meble ndako, olingi ba sala ba travo ya ba toilette ba couleur. Nakati na ndako lo pango na yo. Eti yo zalaka awa na kinapoto na kishasa za na muta surete. Benga Malam TV, Malam TV ako orienté malamu bako sale lo musalana kitoko na kati na kishasa même ba course eto tinda ka mbongo otika bana na kishasa famille bazolia yo ba mbongo benga biso tokoyeba ko sala ba course wana et puis toko solo la malamu mingi Malam TV number 1 benga biso na masolo ya bien et ko sala bien vraiment makasi bongo yambo ya ko leka na babiloko nyonso toyaka toujours toteka kabiloko a to lekisaka ya preto kotaka na emission na biso toza na vix na biso confort vix o ezo sunga na bokono ebele toza na miel na biso miel original ndeko na ngai toza na miel ya original lia ka bio lia kaka malamu kisangala elekate tozali na l'huile na biso ya beurre au karité l'huile na biso beurre au karité yango ndeko na nga kimaka hydroquinone posone sengeza zaka informe parce que hydroquinone bébé si ba posa batu ebele na ndenge ya kosala na té tozali na té na biso tozali na té na biso artemisia et puis tozali na lala pongi ezali vraiment benga biso okozala dessus té papa yo ma vwanga na ndaku benga Malam TV, Malam TV akoyeba ko pesa yo yango tozali na bakanza kuna biso ba feature na biso maputa mibale ezali na liputa moko mokiso za mwinda ezali ba foulard elembo ya mokiso ezali na ba tendance nyonso tala na ba video ezali na ba video ona tiete me na ba video misusu ezali vraiment ekosala bien benga biso tokoyeba ko pesa yo yango tozali na ndaka lambisa ko kauka ezali barido ezali ya noir et blanc vraiment benga biso ekosala malamu mingi ba benga kaka so lingozo Malam TV okozwaye na 06 60 32 94 64 na bandeli soko lingozo Malam TV okozwaye na 06 60 32 94 64 à la fin et au tiers code na biso ya France 00
0033 wana okozwa Malamu TV number 1 Salandimbu Diandimbu mebele me oyozo lata ezayo me oyozo bomba ya yote toboyi servitude na kombo na Yesu Kristo Masia ndeko nangai lata bonga tango yoza na bomoi voilà na ye na fantaisie fantaisie o ensemble o ne localité oyo ezali disponible bac ezali disponible bracelet oyo eza acier eza pe na collier na ngopeli susu ezali naza na montre ezali eza kaka yo mamo ko sala tanding na yo ekoleka malamu mingi naza na ba bracelet oyo ba bracelet oyo eza pe na ba bac nango ezali disponible eza na ba bac nango ezali voilà ezana babaki nango ezali ndeko nanga oyo eza ya moko moko soki ozokoka kozwa photo ya capture te benganga na koyeba lolenge nini ya kosalela yo photo ya capture e na kotindela yo ba photo nyonso ba bijou fantasy na za nango ekozala malamu mingi lataka mama salaka eza standing nde standing eh babeleli tanding nde tanding franchement et ça la ka bien makasi Valentine de moi même na kati ya lumane tanding nde tanding mana bita parce que ça a grave voilà oeza ba nini ba sié ensemble yango wana tozo l'exercice pena jaune nango Tozo leksa, benga biso eko sala malamu mingi. Voilà, ba montre, model na model, ezaka na choix na yo mama, et lateli ezaka vraiment identité mama, et sengeli penza oye bako lata, et sengeli penza oye bako zala na bon moto. Mwasi, et sengeli ozala kale na tout. Na prière, ozali na ko late, ozali na ko lamba, ozali na organisation, ozali... Mama esengeli ozala kale na nyonso ekosala malamu mingi mama azalaka mvwangala te to boyi kubuka na kombo na Yesu Kristo Masia voilà talaka tanding onde mama na tanding sala harmonie ekosala bien makasi benga biso vraiment bansamble ya kitoko penza ezali awa lipatela leli nani Li patela le la yote. Ah, mama tchaka 100 euros na akote. Mi sepeli sa mama. Eh, nani nyan. Yo bongo na biso. Voilà, ensemble, ezo leka. Balata kaka. Bangala kaka. Il a teli vraiment eza identité. Malamu TV number one naza international. Partout esika ozali. Kouen eso sika ozali. Bilo kona yo kome la ona bo pete nyon so nanda kuna yo. Benga biso mama, n'hésitez pas. Tozali wana pona bino o eza boulon de boulo. Boulo ezo salama vraiment. Benga tika audio. Vraiment. Tokoye bako yano la yo. Tokoye bako solo la. Ba yanga nyon so. Bazali desite yango wana. Nalingi bino nyon so. Na kombo. Na Yesu Kristo Masia yende tata yende nzambe yende mokondi voilà balandi ya malamu TV yambo ya koleka na wenza kingasani wenza matete na mbiaso nyoso ya koteka biloko malamu TV nambe wana yaka pambate malamu TV nambe wana yaka toujours na mbela na yaka toujours kotele misa onde kona ngai kozwa kango aventure te kozwa kango blague te mais l'air est grave esengeli kotele ma spirituellement physiquement dans la prière ndesika toyeba kolonga ezana ndeko mama abengi ngai ndeko mama molandi malamu TV Ndeko mama vantami awa na kat na Paris. Ndeko mama abenga po pesa ngai témoignage ntemli solo na ye. Oye saliye pasi na ma wana kat na famili. Solo oye kosunga ba fami mingi o batikala na mboka. Ba fami mingi o batikala na Afrique. Na makambu bazo salaka batu ya poto ezali pasi na mawa. Fongola matoi, fongola misu Saint-Esprit a orienté yo ekozala malamu mingi. Ndeko mama azali mwana liboso na libota na ye. Papa na ye abota kie na bujenes.
et pour mon maman na ye libala et koufara parce que zaki chéri na ya bo mwana nde na ba koleka leka maman ebeti ko kuta na zemi nebe ko bota mwana wana mwana wana papa na ye aboya ki mwana wana te papa na ye azwa mwana wana abokola mwana na ye kitoko c'est-à-dire mwana oya zali mwana ya ba papa ba papa na ye mutu ba bokolie c'est-à-dire ba leke ba papa na ye ba tata kulutu na bango ba kola ensemble azalo kola mwana na bango na kati nanda kuna ndenge papa na bango ya chiko bala lisusu mwasi mususu pe aboti bana mususu mwana tangi malamu papa tangi si mwana na ye vraiment na école privée papa vraiment alinga ki mwana na ye malamu vous connaissez la vérité mes bien-aimés. Et la vérité vous affranchira. Ndeko nanga oyeza susu l'air ya masekite. Oyeza l'air ya ntanga ntanga te. Tokola na batu eza na ba semence caché oyeza na kat na nzota batu e bomba ma quel que soit tata na yo, quel que soit maman na yo, quel que soit ndeko mwana tout ça, semence kolaka. Alors semence na soko zo ko soigner ngona prière te. Semence soigner ko telema et qu'il y a coopéré lobby en tout ce monde a battu bah comportement est comme bizarre to kola ki malam to zala ki malam mais un certain temps au comme comme on a battu bah comportement est comme façon c'est à dire ils ont les gambas au cas moitié ils ont semence et vendent qui n'a qu'à n'a battu mais tant et puis y a copicula ma et zala qui te semence coli voilà de ko papa aye bati ko tinda mwana na ye na poto ye moko papa mta tindi mwana na ye na poto en tout cas mwana oyo ndenge bana bazalaka ke ye mama mwana wana ye papa parce que papa ya ye nde a bokoli ye mwana wana famille ya tata na ye famille ya tata na ye nde ba bokoli ba camarade baza bien vraiment eloko moko ya ko reprocher ezalité mwana oyo na kuru na ye kutu abengi si ba tata leki na ye mi bale awa na kati na Paris parce que baza bien mwana oyo ye poto mwana oyo abali mwana oyo azuli bala kitoko aboti bana mi satu na mobali na ye e mwana oyo asimba ka papa na ye makasi papa na ye musala esila mwana oyo mtakoma ko lesa papa na ye mwana oyo mtakoma ko sunga papa na ye parce que mwana za na ye na likanisa mabete parce que ebike ngai bato babokolinga papa na ngai na ba papa leki na nga na ba papa kulutu na nga azata na sekrete oyo ni kutu likanisa mabe ezalite na ba papa leki na ye pe oyo ya bengisa awa na kati na Paris bazalaka vraiment bien eloko moko ezalite me bien aimé mokili oyo eza pasi mokili oyo ekomi makambo ebele bandeko totiki na afrique tozoyeba te soki bazobakozwaka anvute bangoe soki bazoletisa bango elamba mwindu na mutwe bakomportemen eza na congo eza vraiment compliqué inexplicable toyebi ndenge tokoki kolobela ngo te kaka nzambe asunga biso me ndeko na nga bobondela bobosana te bobonde tobondelaka mingi na pisome 2 poto kende ko pikula ka ba lien o ezo kanga kabiso na ba nzoto butu pe mwe o to yebeli mutu na makolote o ezo changer ka batu ba comportement bo tozwa makambo sérieux ezali penza blagite ndeko papa mama oyo aza na bokabwanite ndeko mama oyo atindela ka ba ndeko ba papa leki na ye ba papa kulutu na ye ba benga na ka baza na telephone ba benga na ka embo akoma ko tina papa na bango ba telephone ba telefone ya kitoko penza. Suka tini telefone lelo, papa kwa yako benga ye lobi, telefone ba yibi. Mwa ne kusala ye pasi. Mwa na kuluka susu telefone. Ako tina susu telefone, telefone ba yibi. Kaka ba yibi akatakana mwa ba telefone. Ba telefone ya kitoko wae mwa na zosomba. Ba telefone ba share, ba 300, ba 400. Mwa na mama, papa na bango, ba telefone ni emuna nakate. Mina papa na bango akomike, ah, soko lingoti na ba mbongo, mbongo efe ya pa nanga, nga moko na ebine na okabula bande ko nanga. Sede o lobi kombo ka na pesa na oyo, nga na ebine na okabula bande ko nanga. Mwana yoka yi papa na ya probleme zate, mwana soka tindi mbongo, papa mbongo tangye koma kuna papa minakyu. Mbongo akopesa susu bande ko te, papa ko loba kaka mbongo e bungi. Sida di papo yo, mi ibi nyo sa Kongo, ba ebi ka tato yo. Tato soki ka mbongo wuti na poto, soki koli wuti na poto, ya ken agence, miyibi wana ya Kongo ba muna aka atatoyo. Deka zo zwa ka koli na agence, papa wana ba yibi ye. Nda kutinda epa ya mwana na ye. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Niko nanga yo bota mana nani. Ya solo ba boti ba boti ba boti ba boti ba boti bana ba bokoli. Eske tango ba bokola kiyo.
semence nini ezalaki caché. Est-ce que tata na tata ezalaki na mbongo be mama na yo? Oyebaki mbongo na babotu na salaki ezalaki ya nini? Est-ce que ezalaki ya Nzambe? Est-ce que ezalaki ya nkodi ya te? Être ezalaki ya bondokite et comme l'air ya koyeba vérité. Comment maboti oya boti mwana na ye? Abokoli mwana na ye malamu, ye moko patindi mwana ye na poto. Mwana oya boyi yete. Mwana oya reconnaître maboti na ye, mwana oya bengisi na ba papa leki na ye, mwana oya tinda ka mbongo, zali bazaba yaya na ba leki. Ndi bazali ko bokola mwana oyo, ndi bazali ko bokola ba leki ya papa wana. Bongo siko yo kaka bo keseni ko yakaka na minute pona bambo kaka ya poto esengeli to yebela malamu mena aye ko fanda ka lisusu boye papa asengi susu telephone oh pesanga telephone papa leki na ye pe asengi ye telephone alo bile mwana nanga nana telephone te telephone na nanga eza mbwa sungango ptindela nga telephone eh papa leki oza telephone eza mbwa ba seki na bango mwana kwa ebi kusomba telefoni ya papa leki na ye, ebi kusomba telefoni ya papa na ye lisusu. Mwana nde ba solo laka, baza na sekrete. Etan kutu ba zolo bandeng mwana ba papa leki na ye oyo baza awa, ba yebi peke, mwana banga sombeli. Yaya na banga mkolo telefoni, asombe pe susu ndeko na banga msu telefoni, ezo ke na jansi, ezo ke ni mwana o inde na Chateau Rouge, na jansi ake kotika ba telefoni. Abengi papa kode yango papa kende kozwa telephone papa kende kozwa telephone papa abengate réponse té papa le mama ndeko mama asolina papa leki na ye papa le kozwi telephone ote na zuna na telephone té o menace na tile de telephone ni pai ya papa ote na monité mwana sikoyo akiko tuna sikoyo papa papa telephone o na bosa na ko yebisa yo ba yiba kinga isusu telephone oh mwana alobi oh do yo papa ba yiba kokaka ba te o ba yiba kingai telefone tout ça ne bi ko nenga na ko kiko loba te tout ça boye na ba yiba kinga telefone mwana oyo etungisi e makase parce que cette fois-ci ba telefone oyo mobali na ye muta sombaki asombeli ba bukilo na ye siko papa ba yibi yo telefone communication eza malamu muto ya pesi yo eloko ko senga merci eza eloko moko très important quel que soit ta ba yibi yo ko benga ko communiquer ko expliquer eza eloko moko malamu ndenge nini comportement eza na Afrique surtout pena na Congo soko tiembongo na gens so pesi muto wana eza kana des réponses ba lobaka $100 kaka 50 euros kaka bazonga asusu te balobaka merci te soki yo kaka lobi merci c'est-à-dire code cha ki mabe nde sikwa ye ko benga excusez nga po ye bisa ye code c'est-à-dire baza pour intérêt po na bango mais po yo muto tindeli ye ayebi yo lisusu te vraiment ezali pasi na mawa bande ko to sala effort na makambo na ba famille batika na Afrique ko yiba ko laksa bande ko na biso ndeni basenga ka merci ndeni ba bonde la kapona muto azo sali sayo muto ba sali azo sali sayo ba detua ka yete muto azo sali sayo ba piya kapona ye e ko zala malamu mingi mama oyo azalaki dessus mama oyo sali ye pasi mama oyo deranger a lobi ke oh mais papa yo zo te kanga na bande ko na yo parce que bande ko no suko ba okanta nini do ngai na to ko ko sala complicité pote yundi muto lobi nanga nazwa kabiloko noso na pesa na yo parce que nenga na tsa nanga telephone nanga na agence mama ko na tile nanga papa leki parce que to za na biso bien eloko ya mabe ezalite omoni bondoki sema se koli papa o mena komi na motema mabe vert bande ko na ye moko lokola mwana na esiko azui mwana ya komi ko pesa papa ali ko kabula susu na bande ko na ye te akomi siko ko lingali susu te parce que na bana nyoso ya boti mwana kaka moko abongi mwana ne abotaki na bujenesse bana nyoso aboti na simana ata mwana moko abongi ezalite basi ya malediction na mokili bazali akoya ko lumbila yo bane bele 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 na bali babe ata mwana moko akobonga azalite mwoso na mibale oya zwa mwoso ya bala oya sentaka na bujeni fi ya mwana oyo azali kolo pepele ta mwana ndenga bongi me oyo wana balumbili batangisi bango pe na masamba n'école privée
Mais tala maman na bo tutu, tala maman na ba problème bande ko tala ka mwa sio ko ba les ana basi mususu, ako yela yo penza maman na bère, maman na bo tutu, maman na charge ya ko sakarate, ezali mawa mingi na mokili oyo, ndeko maman alembi na ye, ndeko maman lobi ako benga lisusu papa na ye te, ndeko maman monique papa na ye, azo zoye na valeur te, et puis azo respecte bo kilo te, parce que bo kilo mta sali eloko ya boye, bo kilo apesi yo, yo olingi ko kondimate vraiment eza pasi na mawa bande konanga to teyama bande konanga to zala malamu to lingana pe bako bomba bana donc c'est dit papa oya kuti kozani na misala ya mabe caché biso na bakongo to lobaka c'est dit azo tambika mwana na ye c'est dit azo valider mwana na ye et pas bande kona ye parce que kindo ki sakana ba loi moko compliqué parce que tanga ko mona boye omoni a komo laksani nango po komi na poto bilona mina poto komo esko be komi ya ko kabola ta to kola ka biso no ensemble allez loi exécutée toti na kosiki bota toti na poison tobo maye c'est ça bondoki yango na omoni ke ndenga to zabo e bondela ka pona baboti na yo bondela ka pona famille na yo bondela ka pona bandeko na yo ekozala malamu mingi mama o azu de sur le ba ko benga so papa na bango te papa na bango fo se corriger soki ba tinde lui eloko fo benga soki ba tinde lui ba lobi fo lo ba merci papa na lo ba merci te papa na benga ka te aka soki biloke sili nde mbongo lisusu mais mwana o automatiquement atia tata na ye na salaire chaque mois tina tata na ye mbongo mbongo soki mwana loba sesa ba papa leki na ye ba papa kulutu na ye eza mabe wapi parce que ba koli esika moko ba koli ndaku moko mwana oza lokwa na ba koko na ye ya kote bu tata na ye donc ça dit koko na ye kote bu tata na ye ya mobali na ya mwasi baza ba mama na ye po ba zuye mukie ba boko liye siko soki mwana akomi ko pesa siko na ba koko na ye na ba tata leki na ye pa ya tata boti mwana komi problème papa lingite, papa linga kende kosali sa, charge na ye ya mwa su ya malediction ko bote la ye bana bo tutu, mwa na sikuwa sa la kaka, na charge wana, komi ko kabaswa, komi ko tia mwa na confusion, na ba ndeko na ye. Vous connaissez la vérité, et la vérité vous affranchira. Ndeko na nga ma benyo so yo ko mona, eza la mama boti yo, eza la papa boti yo, ma beba tele me la kango tout de suite, et loko eza ma be, eza li ma be, ba puyaka ma be te na ya boye mwa no aza vraiment na raison parce que wana baza bakoko na ye o wana ba msusu baza batata leki na ye bakola ensemble balala balala ka sika moko basola ke sika moko doki baza batata na ye oyo pe bazali awa ye muta bengi si banga bengi si batata na ye mi bale bale ka tata na ye bazali awa pe na baza pe bien mais papa komi kotia confusion wana zo teka mwana ou bien zo bongisa mwana na yo voilà li solo to yaki nango. Benga biso na masolo ya bien eko sala malamu mingi biloko no soto lekisi ezali benga biso eko sala bien makasi aimer commenter eko sala bien ndeko na ngaso kino no sabonate sabonner na malamu tv eko sala bien toza na life na biso le 25 novembre 20h45 à 21h45 kota eko sala bien pesa pe ide na yo na selo thème o toko pesa eko zala malamu mingi balandia malamu tv na lingi bino nyonso na kombo na Yesu Kristo Masia na ye na audio na video moko boye batinde linga na lingi to partage yango eza très édifiant nga na kota kota pe na makambo pa pamba te me video oyo eza très édifiant eko sunga pe biso to landa biso nyonso balandia malamu tv ko toko yo ka yango nazo lexa audio oyo comme ça tolanda liso nanga esili nango voilà voilà mais dite zo mona na samba pa bola biso ko ya na pesi mbote liso na limota nyonso ko mona iloko ya bezo salama eza ko ite ya biso kalandenge mwana popia zoleba mama ya misi zokita abandai kolela banda kala kosombani kaka buku ya mwana popi ndeka tozalaka po peut-être que totia mwa bakabelu na biso mwa bachapo na biso bapieruka na biso bandake tosombaki yango tobondeli mpo nango efeke totia babilo na biso
Mais bon, l'an d'accord, audio est vraiment très édifiant. Voilà. Mes bien-aimés, vidéo, oyo, est très édifiant.
Ndeko nanga eloko nyoso yoko somba, elamba, suki, makiyaje, biloko ya ndaku, biloko ya kolia partout. Esengeli ko bondela, ko zwa possession ya eloko wana, pote oyebi mutateka ki yangote. Mwana mamba, ndeko basomi mwana popi na salon, po basale ya kababiloko na bango bazo se makiye. Mais moi na popi il y a un esprit ya destruction et koti na kati pour ya ko sala désordre na kati ya salon ya mwana mwasi wana milimo ebele kote la kabatu ne lambaka yo lati na na souki na maquillage na sac na mbeto na dra ozo mari de nuit na dra yo sombaki ozo mari de nuit na mbeto yo sombaki bande konanga esengeli to zala na kati na boyebi otambo na susu ngulu ngulu te tambula kati na Yesu nde tokozwa lobiko bondela jour et nuit tika ite nzambe apambola bino esika bozali soki Yesu ayete tomonani na video mususu a suivre.